Sarah Tola TV. Péchanga Salini, Péchanga voyager problème. Luna voyager problème. D'accord, ça la maramne problème. Mamilo ça l'émission problème. Même Micho a voyagé, c'est bon. C'est bon, sans problème. Donc c'est Maman Thérèse a Aoutiolo Baba Boba, c'est bon. Donc c'est pour dire que Miloyer à ça l'émission normale problème. Donc ils ont là qui c'est clair que partout va créer un problème, ils allaient ba cook. Ouais. Sarah Tola TV. Pour une fois, il y a Gabi qui quoi réfléchir. Ayo loba que ba induire na erreur. Oui. Si après ça, tant que ça là qui est émission avant, tobo ya ko déballer magam sous parce que dans la matanga esengi vraiment to assister. Mais toko ça paye hypocrisie, marambo pe mutema izo senga loba, il faut to loba pour faire réfléchir les gens avant que buzo ba elata. Ils soient placés là tant ils soient place. Sarah Tola TV, la chaîne qui assure, Likambaroka moi, visa il y a 5 ans il y a Irsil Péchanga. Et lobisaki mokili kasi tosuki wana te toye komona lisusu Péchanga na clip na grand frère na Fally Ipupa. Eza confirmation. Fally Ipupa lakisi biso ke Péchanga naza ndeko na ye. Est-ce que Fally Ipupa eko confirmer babiloba loba nyonso batu baloba na kombo ya Nana Ketchup na Irsil Péchanga. Po apesi biso visa il y a 5 ans. Apesi na sœur na biso Irsil Péchanga. Mobutu, respect na yo aussi kozali, ma sœur. Aye souko bakisa lisusu na clip. Fallait rolinga répondre nini na babylonien. Entre parenthèses ba Abakouk. To souki pe wana te la famille. To mona ki ya Gabi akufelaki. Akufeli grand frère na ye. Balobi matanga eza esika oyo bapesaka mutu invitation. Te mutu nyonso aza libre ya okende ko assister ndeko akufelaki. Mais boni bandoko na biso mibali banoko ya famille Libota bazalaki menacer lobi na matanga ya ba Gabriel. Po basalaki nini? Toko découvrir on a 4 émissions na biso ya lelo. Sans oublier ba audio ke zongi ibu toza mwana mobali bongana kisongi te. Zwaki tivanda. Kobosa na pete Gabriel akapolo. Tango kende ko la kise ba capture mutazala yite mais tango ebimi kombo no pe bimi. En tout cas to lobela makambo ezo zinga théâtre nyonso en général. Nozanga mongo théâtre zaradou mazo frapper. Douceur mako frapper. Nozala compagnie na noko mundirba. Un grand merci na batu nyonso tubo Olanda biso partout. Na ba chaîne nyonso famille Libota po be mission na biso za sous na place te. Lobi kuna na mona ngwe koti patadi. Donc partout au Bolande émission oyo bo s'abonner bo partager bo tchaba cœur bo tchaba like parce que ba analyse ya solonde yango biso to salaka sans ko finga sans ko diffamer muto. Merci na ba meilleur fan du monde, un grand merci na batu nyonso bolinga Sarah Tola, un grand merci na batu nyonso bolinga Ranoro Mundirba, un grand merci na famille Libota, un grand merci na batu nyonso bo sepelaka na musa na biso nyonso en général. Bon partager les vidéo oyo. Famille Libota. On est ensemble. Noko. Le sako. Liam Salobani. Bololeng Kemi. Zobanengai. On touche ni na mission na dernière mission. Bololeng Kemi. On s'est rappelé. On s'est rappelé la Bololeng Kemi. Moi ya Linda Kardashian Brifi la merveille le sac comme beauté. Moi ya Brifi moi Bololeng Kemi. Moi Bololeng Kemi. Zobandenga. Je crois qu'à l'Obango pour une belle vie. Oui, il y a des zoba. Bonne santé, non? Santé, ça va très bien, à merveille. Ça là. Pépélé. Pépélé, puis dans niveau, bah pépélé, mon bédon, pépélé. Mais na nenga photo ebike, yana mutu moko ebisinga bi. Nyonso o eza photo ya Mundirba. Mundirba soki andimaka proposition ya Karine à l'époque, mais lelo tout ça ba retombé au toi na médiaté. Abidanga maman Sarah.
nyonso oyo eza noko mundirba soka ndimaka peut-être pour moi ça na ba choix na ye soki moi ça sepelaka na yo boye aoza su na choix te siko soki noko mundirba na ba calme nyonso azaka na ngwa ndimaka na ye mais internet ezopela moto te osabiso boye poani to abande ulo basite. Moi, je pense que dans le émission, au moni exercice pour moi, tout ça, on a ensemble, on a plateau, il faut défendre toujours la valeur. Oui. Moi, insulte, d'un côté, nous sommes où tu es là, moi, ça ne m'arrange pas. Les lots, via Karine, les a exposés. Par elle-même, hein? Par elle, oui. Par Moutouté. Non, comment, ouais. Eza vraiment, elle invité, Eza vraiment qui est côté. Mais malheureusement, cela se passe par Yemokonde, Andimia Tchavinaye. Et puis, au moins, il va exposer la vie sur les soins. Au moins, ceux qui vivent vraiment propreté, ça ne vaut pas la peine. Babombaka. Babombaka, ça ne vaut pas la peine de exposer. Donc, je pense que. Nabeta les soloana rapidement, Karine Azara a besoin, je sais pas, ça qui a bolingoto, il y a besoin. Mais Bato Bazarana, il a profité pour que au salabèse. Malheureusement, ce n'était pas la personne appropriée pour nos salabèse. Mais seulement, Ndé Nalobara, Mouta changé la natureté, Mouta changé le comportement. Donc, Karine et Zali, il y a éducation à Zanango. Quand on est mal éduqué, on est mal éduqué. Au moins, il est là. Il y a un effort dans l'émission, pendant que le film est oyo, il y a éducation et bandit et pas belle vie quand dit, tous les pétants ont éduqué dans l'émission tout ça là. Sarah Tola, bana et belé tout le monde a le bana éducation bien té. Oui. Là c'est vrai. Ouais. Ce qui est mieux, les alliés m'ont tout le temps eu une éducation bien té. Azu en haut bien té. À ça l'effort, à se former à ta. À s'adapter à sa formation, peut-être les parents qui n'ont pas quitté. Bon, et après ma quitté, les parents belende tous les responsables, surtout biso papa. Papa, na maman. Oui, au moni oui, maman oui, boza n'a pas responsabilité, mais pas responsabilité mingiza et pas na biso papa. Ya onzo mona le. Non, konga na lo baba maman pe parce que na katio malobate la majorité ya batonga na ebi banyokola mibali. Au moins, on que yo accompagné. Mbongo wa minerva la bana yango. Mbongo wa bana classe il y a une semaine yango transport kolia. Provision yango yo. Monika ton bino baoli mu Congo. Ya zimbongo wana ki asombi bakabelo akoti kato asombi bilamba. C'est que yoka boke siko ko veriko deza boke otala bana na classe na accompagner ndeko na bongo boke otala siko bana na classe deza la kaka papa na mama de abakabwana bokomi kuna boy bana ba classe te toke na direction bana ba classe te ndeni oh banda classe banda bana bafuta ta compte ya minerval te basomba uniforme te kaye te lokote banda classe banda bana no ba classe te siko yebisanga papa oyo ana conscience bozane so ensemble te maoyeba ke bana fo batanga bana fo balia bana fo ba ke classe ko mwasi nde aosalise musala punda ndenge wana siko la tola moi je pense que papa ya bongo soit salami une fois deux fois so ozana sans y responsabilité. A changé qui déjà comme a foutu moko. Voilà. Quand les mêmes jours wana to foutu minerval, to sombi pe uniforme, ya bengi kaka ba tinda bana ba yo uniforme ba banda classe. Ya ngona loba, omoni biso ba. Ata $1 a pia ka souté. Omoni la situation na et ça ce que papa a récupéré responsabilité. Na ye. Ya ngona loba, omoni na kati ya famille oza mwasi, ya papa Diego. Mais oza pe mwana et pas na ye. Il faut veiller na éducation na yo pour que yo o éduquer bana bien au moins place nous avons la responsabilité de papa donc papa belé to tiki bana na sort na bango na maboko ba maman yo ebika ke so na pesi mbongo ya olia na futinda kuna sukia or il faut continuité suivi il y a éducation ya bana parce que bana belé l'éducation est bien té pour biso ba papa to tika charge papa maman or déjà surtout bana mibali moi na mobali ozana ndenga okola yeba quand même moment à aucun moment que il faut protéger ouais yo autonné sur yesu ndeni parce que il y a comme moment que maman ngai c'est une femme donc ngandi faut na protéger
donc azozwa déjà sens wana ya kibokonzi sens wana ya ko dominer déjà depuis kaza mwana mobali a besoin déjà faut na protéger maman na ngai siko soki papa azati ya komo mona ke ngai nde moto il faut na dominer omoni akomi ko s'orienter ye moko omona mwana oui il faut mwana ke ça sport mais mwana soit ke ye ko la libende na batumo ba melaka diamba to ba se drogaka mwana se désorienter parce que akomomi lobela il faut na luka force pour que na protéger maman donc yango moni lelo société na biso so eza envahi lelo na ba Karine ba Moura Barési, ils ont manqué d'éducation. Les parents. Et bien les papa zaki pemeni mon éducation ya papa rose va monter mais yomoko on s'est décidé il faut na se former. Ouais. Vie au je sais ça peut bon agir. Vie au Karine nazo panza eza mobali na et ça fait très mal. Azo kabola skoyo mwana mobali wana na mwana. Oui, parce que ba suka bongo mobali okima na mwana. Mobali soit okima na mwana. Soit mobali omona ke pression lekina sa nini pona ki mama kelele ya maman il faut na abandonner mwana tu vois moni sko ba frustration wana nyonso o izo créer siko ya se rendre compte te na lobelo mona répétera mukolo lia ligoro des am mukolo bi ma kwanza te mutu nyonso za na histoire na ye so histoire no ezaki mabe ça l'effort présent na yo au bon pour qu'avenir est meilleur mais tant oyoki posa yo moko ebi ki passé na ngai déjà entaché oyoki poso baby salisu na présent na yo omi boma yo moko ozomi boma sérieusement parce que ce que vous êtes capable ya ko salir mobali oyo abali yo apesi yo mbongo ko kanisa note ke za honneur pona yo mobali yo azotalo libanda azozwa yo kaka na même en fait azozwa yo na même caractère oyo yo o affiché liboso ya bato ya kofinga mobali na yo pour un premier temps biso mibali to andeni na moni yo abakabona mobali na yo keli yo mawa mais après temps on a fandi na yo na consommer o nga naza nango besoin na banda se référer to salika mususu na banda se référer ka mobali azaka na ye voilà asuka na nini ateta papa Diego ndenge nini est-ce que et pas dans lobby sur les camabos y arriver à autre ça nga boité on a ba mesure comprendre erreur ça les losiko ya mwana omoni autre salanga remarque moi avant to ban émission bisinga mndima na sepela ndinga ki angote c'est mwana na TV nayoki yango parce que ba retomber dans ton sur yo mona sur place mais lobby ko comment la situation voilà est coincé yo donc tout ce ka bana mike ba sakana et muta changera comportement ma changera nature son nature na ye ezo benda ye et qui a moni qu'il faut changer capter donc ici les changer oh là là donc maman oyo tuna kinga mutuna ke non comme dire bah maman bon mutana ba choix na ya ngana roza yo roza choix na ngame ngana choix donc voilà mutana ba choix na merci beaucoup merci mon dire bah en tout cas écoute écoute et que malembe mais ezo bazo te mais tu bi penza na te tu penza na te ezaka te et à la bonne débit OK c'est bon t'as l'assassin assassin à la ciment voilà mon mobulu là vous nous sommes là comportement na zamate donc alors Tokotika parce que ça question et tout dans ma privé na profiter na zone na plateau na tout niango mais réalité ou ekomeline de quoi na moi si lelo na réseaux sociaux je pense que à mon papa pas na ote pas na ngate to yebi ndenge amenaka vie amoureuse na ye ndenge komeli lelo tokolo bani en fait ezaka non c'est répété zali que muto changer ne comportement muto changer nature té comportement que vous allez adapter par rapport à milieu aux ali OK donc ezaka que Karine tangwa balaki
Mais déjà on a des missions. Moni nazobo ya tozonga na sou na ba ping pong. Te azap na concentré na banda na e. Ta ya te. Ah ya za mingi na banda. Problème est mais abe osongela ba ex le nyoso na te so yopoza la. Tenga comme non externe. A comment ite? Ngezeka ba proposition. Yopoza ye a ba proposition. C'est ça na mutu Karine Fazongeleza proposition pour ba ex tout de ba bebana mais nazo banga noko na ko salela na ngayo émission teke o côté la noko nazo beta bino c'était ezala yo eza tati eza oyams bo pona rabasi na bona nga ko sala émission na lingité te omoni magamozo comme pas Karine moi j'avais dit sauta l'émission mon a sala la fois passée après que ya matsanga na ba miniature na sala émission mon a boye ko s'adresser na ye directement en ce moment là zaki au moins c'est libala na s'adresser pas mobile nene qui ouais ndeko yevi na habité soza mukolo na tonga ndem na mukolo na yo mais j'aimerais partager avec une chose avec toi tant que les hommes en tant que mibali zoa place na yo ya kimobali na soni na pesio mbote sinon ça va barder dans pas longtemps. OK. Na habité sur Zakinini et ça là qui na boyo discuter na vraiment moi si à lobby ngapé na lobby je ne voulais pas na ebisa qui mobile na evi zoa ba disposition sinon ça va barder. Ça va barder. Comment c'est fait-il toi tu une femme mariée tu te permets au fongoli internet pour non finga moto et puis ozolo banga déjà na sambwa na nga ko ya sika ya lobate te deux fois na ba position musufoza na ba retenu so za na respect vraiment ya belle famille il faut ba retenu il faut que na ba retenu so za na respect ya belle famille na yo il faut za na ba retenu parce que ata bango nyonso batala ka internet c'était mais ebele batalaka ebele batalaka so des jours sala surtout moto asala ba faute balobaka moto basui na mino na moto basui na nini na mboa akoma kobanga ti mino ntaba donc il fallait vraiment Karine fallait tika ta réseaux sociaux et puis moi je te dis tola oebi avant tola là ata ozana papa so bolibo kanga misu il y a un moment tika la yo moko so pe erozola muka il y a un moment tika la yo moko bolanda ndenge Karine Ochamake na réseaux sociaux boité un moment voilà la temps tika la ye moko abandane kolela à comprendre qu'il y a souffrir parce que malheur na bateau bazo accompagner na bêtise na bêtise bateau bazo bazo ça la bien continuer sans sa famille mobile à cause en erreur au comme mon réseaux sociaux au comme mon réseaux sociaux ngana sambona lisolo mo boy kaka awa ya makambo ka ya basi ya poto ozwinga boy yana monika te mama biloko na yo yango na boy ki na réseaux sociaux et sa réputation na bana ba okola ba image oyo etikala tant boyo kuta papa na biso salaka à moins que bolo bango za ya lokuta kezala vraiment mama biloko ngana yebiki yo kabela ngati siko ebandi ko mama kelele boy heureuse mes amis ezaki ni ezaki caméra ezaki machine ezaki chaîne mais ngamo na yebiki eloko kabelenga chaîne oyo ningo sa débat eza yanga vraiment mais okomi na besoin ezak po oyedaki nga okomi na besoin to soinela yango Zoa pour réputation na réseaux sociaux ta la bana ba ko copier le lenge biso tozo tambola l'enfant grandit par l'imitation et le roi sikezate moi na okolo otala ba parents na nga ba activité na bango za nini ne baloba ke non moi na ezat don ya famille moi na chanteur yé pas bandi oyemba ezaka te poza na belle voix mais tant musu azoye ko la déjà technique vocale ya ndinga yoka papa to mama yemba toko kwa banda oyemba lion abota mboite lion soki okangiye okomi ko bokola ye na kibo bébé ozolese ba mili ki ozolese mpondo na musuni balamba mukolo oganga aocha wute donc soki na Karine makambo azosala eza nature na ye soki azali mutu o na nature na ya za na ba bêtise fala ça l'effort ya changer ta comportement de sa image mususu étant femme mariée ne vous étonnez pas mbwa botaka mbwa boteloni aute mbwa boteloni aute ata mbwa komolia fufu aocha mia aute aocha ka wu nature na ye ngwana au changer mondeni au tambolaka na quatre pattes au changer mondeni mais azana ba moment alelaka et puis surtout na moment oyo eza moment oyo
nayebi ki ti ozoloba yango ozo comprendre que tokoza na biso na ba polémique mazande ko mwasi ezaki pe bien tant wazaki na ndako libala peut-être qu'au fond de toi tu te dis ça ozomona siko e komi boye ezaki bien oyebi nga beta li solomo na lobara au permettre nga na émission na yo oyebi que fali ayeba ke nga na champion fera challenger mais so tali bien au monde fallait azaka salima kamina soit sentir que faire olala ala muselo mo ala musakaye oh papa makambo lo banga na sina lo bango mbala na émission on dira grata kaye la muka yo la muka donc yo pe olinga te ke lelo pe Karine bien que mabenaye azala kaka te azala kaka a changé azala kaka mais a changé o yo kapé bien te que lelo moi lelo so ba annoncer que Karine a kufi tonini non na lobi au fond na chambre to ba ndio seka o yo kapasi yango lo ba yango na émission bande ko o nyonso bazo encourager bazo induire une erreur tant oiseau lela azo za yemoko soit katika live atika liemo na bébé conséquence tant yaka azaka a frappant oiseau azo yoka ngo yemoko. Voilà, c'est tout ce que je... Merci beaucoup. Non, comme dire, ma question, mon coca, mon tout, na batuninga na privé. Et ça, c'est mission mobile. La kangi parenthèse, wana. Tozongi na sujet à ba artiste comédien. Merci. Qu'on est à l'aise. Et pour na openza yang wala. Parce que moi, t'es na moni pena pe maisongi. Pe maisongi. Tension qui. Qu'on est à la paix, man. Et pour na moins derrière ka ba matisio ba bossa non. Ba bossa non evi. Te me yo ba matsote azap na focus. Netinga ba bilo wana en fait, on est préparé. Pour ça. On est préparé tu beke ko finga ba finga. Ko menacer tu beke et comment. Donc très à l'aise. Basa ba moni basa ba démarche ba moni nga beta lisomo nga no ba biso utana politique. Tozana ba marche ba nini ba beti bino ba gaz, ba beti balle réel. Lobi suboya. Lobi suboyi. Donc beaucoup de pénéza dans mon pénéza non cas les coffee péto bola dans mon thé. Sœur Nabiso, Madame Irsile Pechanga, tout le monde a fallu pour paper ça qui est visa il y a Europe il y a 5 ans. Et tout outil comme on a sous ce clip mon bimi lelo na sœur na Pechanga. Na habité fallu pour passer là on encore à corriger ba abakouk na ba propos ba tena qui sur Pechanga. To pas valoriser petite sœur. Bon, avant na banda na développé on est appelé ça exemple moko. OK. Au moni moi na yo aina camarade nae. Aux 8 téléphones, au PC camarade naïe. Camarade naïe, peut-être que va discuter na moi na yo. Abandi o luka prouver moi na yo. Que moni do ko mama bino pesa ngada ya kutu mama bino alinganga ko leka yo. Ouais. Eza erreur oyo baba ko basalaki. OK. Eza erreur grave. Yango moni na émission moi fallait à l'oba éclair bi mutasala qui casting wana ezaki soule kauka. Oui, il a tout dit. Donc, c'était pour dire que ngana eba makambo wana te. Et puis je la connais pas. Voilà, c'était pour dire que naebi na mwana wana te. Ngaba elinga ba figurant na sali clip. Sikoyo pona on la kisa que eloko linge benda polémique pour diminuer l'ékinanga. Fona kata. Abandi opesa sko en abondance, apesi 4 ans na clip yaka. Atezaki prévité. Mais ngapa na mona ndeza na ngo prévité. Kotananu. C'est pour faire taire bateau nyonso ba. Baloba n'importe quoi. Que maman ya na bino alingara en fait ya na bino a dénigré yo akezo mutu mususu. Or ezaki musala. Linda jouera bien. Bazwa ki na clip parce que Soule Kauka, aza amateur te na domaine a comprenait que a opé sabiso et le quoi. Et il y a bien parce qu'elle est actrice. Ouais. Réellement pe Linda pesa qui au fala pesa. Mais est-ce que erreur il y a baku tant comme ça qu'il y a une concurrence. Ba communicateur. Il y a si là na baku oyo baza inconscient, bazo induire si la na erreur. Il y a une erreur en peut-être casting oyo ingeza tombe sur Michou. Maman batiki. Pechanga yaka. Pechanga yaka. Donc peut-être lobby sous ce monde sous soutien générique Pechanga à toi au bout à l'oquette au thème. Yo c'est kaka na générique. Tu vois. Donc au moment que Batballing va susciter polémique à tous les coups.
Péchanga a voyagé. Baba Cook ba yofinga. S'il a voyagé, Oki Makelele. Muta ofinga yazate. Michou a voyagé. Muta Makelele yazate aux États-Unis. Muta a fingi yazate. Nani Luna a voyagé. Tala. Akomola la balabala. Akomola la balabala. Linda a joué dans clip à Fali. Baba Cook ba yeko s'attaquer na Péchanga. Au monde ba dimneo, siko ba tchesus Péchanga a joué dans clip à Fali. Ba yesu ko attaquer. Déjà ba bandi na auto la poste ya Barezi a commis meilleure prestation dans clip eza ya ngoyo ya Linda. Capture ezana. Ka siko yo. Bo tira biso ta capture en non, total. Non, capture. Donc ka siko yo. Mbamoko a posté meilleure prestation dans clip Ezaya et puis Baba Kouko Bazama il était. Félicitations, il y a l'une de l'équipe, mais en fait, qui vous dit que il y a l'une de l'équipe en quoi? Batika banana ba sa carrière na bango. Bazo étouffer bango de plus en plus. Il y a l'une de l'équipe en quoi? Parce que les clips c'est à Fali pour pas. Ngakutu na olingate to mema polémique wana na Linda na niveau ya Péchanga parce que Linda emo ya Péchanga za kulutu. Oui. Donc tu vois que bozo cha carrière il y a ba jeune sœur na biso en danger et très en danger. Ouais. J'avais dit au moni lelo du moment où balinda ba jeune o bazo ya Baouya Bossamsa na bango. Mais tant que vous étouffé bango et que ba ene belé ko bazana domaine ba jouer na bango te. Balinda pe bana besoin il y a visibilité. Il faut tema li pembeni. Il y a Jérémy, il faut tema pembeni. Il y a Mamilo, il faut tema pembeni. Il y a Papa JR, il faut jouer pembeni. Il y a Omari, mais tant ou bino bozo frustré batouana et que batouana ba ko ya li suko jouer pa na binoté. Bo faire jouer bango na ba jeune talent au ba bima. Pour faire jouer, on a un jeune talent. Donc, Baba Cook, moi je ne sais pas. Boluka, écarter Bilo Obo et qu'ils ont nuire Bino. Ouais. Parce que Péchang a presté. À ça, l'émission montée par le Bakina, il a prouvé Bino. Mais comment se fait-il qu'à Bino Moko? La preuve est la poste à Barési. Clip est bimi il y a 5 heures, Barési a sali poste il y a 2 heures. Que meilleure prestation, on a clip Eza et Linda. Et en quoi? Meilleure prestation dans le clip Eza et Linda. Pourquoi cette comparaison? Qui vous appelle, qui vous dit que et puis a commis prestation à Linda qui payant. Donc c'est pour dire que Péchanga Eza Ophélie. Na préféré à Péchanga na 5 ans liko nango. Payant on a zoé combien? Azuli kola $1000. Est-ce que vous comprenez? Donc niveau. Tant qu'on a eu bisaka bango à chaque fois que Babarezi bozo boma musala ya sila. Bozo boma musala ya sila. Bokotina balinda bobo meli bango réputation. Bobimisi bana basi ona nyoso basi ya makango. Bango nde bateka maka bozwaka bango boteka. Bango ba pede nde bateka bango ouais. Bobimisi bango ki boteka bango. Bozo boma musala na bango to bozo aider bango. Réputation na bango ezo kufa. Tant bozo loba oh un tel la femme de tel. Est-ce que un tel wana abalaye un tel wana zana moi cité nandako? C'est ça. Vous voulez prôner quoi? Bozo bo ma carrière ya balinda sans le savoir. Sans le savoir. Donc batikali so ba jouer pas si laté, c'est que ba jouer na bokeseni, so ba jouer na bokeseni, c'est que ba ke jouer ba gag pas Jérémy. D'abord ba lukwaka à 3 places. Est-ce que vous demandez bo limiter bango? Bo limiter bango. Donc limiter la visibilité là-bas. Ba limiter visibilité na bango. Oui. Eza mutu mususu atalaka SBT, mais atalaka tom mususu chaîne mususu ya Dacosta et conso. Pona ba chaîne. Ya dinana, ba chaîne a tourner zebele. Est-ce que ba okindo jouer pas dinana? Ah ba okete. Donc bozo limiter bande. Ma didi anniversaire nanga le 8 novembre. Mu pecha na okomela o. Ma belle vie na okomela o. Mama dina na okomela o. Batunyo stu na okomela na anniversaire na ngeza le 8. Na lingi na nga joyeux anniversaire te. Na ongina komelo. Te, joyeux anniversaire. Te. C'est le joyeux anniversaire te wana komela yams. Te, yams ça senga bo kana ki yo na yena tadi. Bo salanga surprise. Bon. Demain anniversaire na ngeza le 8. OK. Donc Théo Kaningana ba to salo surprise. Famille Bota, anniversaire na ngeza le 8. Ngamona jusqu'au surprise on a plateau. Mais ba série te ba garçon. Te nabi yo monsko surprendre nga ki fa to salo surprise. Tala
niveau. T'as niveau, hein. Donc, mon surprise à surprise. Donc, bon, je connais pas ça à surprise. Mais Yams, hier, moi déjà, qu'on surprendre les gars que tout mais bah, Yams, ça va aventurier. Bana boy na famille va s'engager. Va s'engager solo. Ah! Et puis on peut bien, tu connais tout ça, le surprise. Donc, bisous, mon peu, photo ça surprise, toi surprise. Donc voilà, nous sommes dans le balato là. Batika banana basala tana bango. Batika banana basala tana bango. Ça linga passi. Tant que batu baby singa, au moins n'engue si la répondre yo. Tant que biki à s'approcher na bango les sociétés à sa vidéo na malika. On a le lobby clair, le chien aboie la caravane. Oh, avec qui on répondre hein? Kasi batu balobi vidéo à salina malika ça pour nous répondre. N'engue na lobby que s'afficher na bango na bango susté. Te wana tengala bon a utinde poto. Falas que po ba malika ba bilo te internet na ndinga fote malika za rien. A ilo te internet. Banda carrière na internet non azwata contrat bikité. Donc azelo te non internet. Bateau to lobeza bateau ba na poto ba créer la ke ba scandale matin midi soir. Si la qui na Kinshasa yango bazo mona na te. Mais si la uti ko tambola na Europe. Ba monanité. Po ba wa Kinshasa affichane de na bango. Bon ba ouais. Te mertika. Pression zalagi. Azongele. Soit zongeli. Nazo lo bango awa muto changer comportement changer la nature te. Neti Karine to ko changer. Donc ceux qui au préféré biso tozo loba. O azoloba ki bozo s'acharner. O azoloba ki bozo s'acharner na mutu. Et allié. Il faut toter yaye pour que akabona péchanga salini, péchanga voyager problème. Luna voyager problème. D'accord ça la maramuna problème. Mamilo ça l'émission problème. Même Micho a voyagé c'est bon. C'est bon sans problème. Donc c'est maman Thérèse a Outio baba boba c'est bon. Donc c'est pour dire que Miloyer à ça l'émission normale problème. Donc ezola qui ça clair que batu ba créer ka ba problème ezali ba bakouk. Donc bango so ba voyager premier été. Ceux qui mutu musu so voyager au hasard à bakouk te oyo yena si les aramo bien te problème. Donc c'est pour dire clair. Dans le public au Botabito, va créer un problème et ça va bakouk. Oui. Péchant à sali clip. A déranger nan. Moutouté. Alors bi pété à consolité pour balobe à salimbo akela. Personne n'a me visa. A salara clip na Madilout. N'a pas Madilou. N'a pas Madilou. Ya Madi. Moutalibo so sali clip na Mokilio. Est-ce que ça péchant? As actrice, Bazagi n'a besoin de interpréter rôle. Et puis en dehors des clips, déjà péchant a fallu aboire trop. Les lotés ma banda au bois aboire trop. C'est malheureux. Hein? Si tu côté na papa chéri donc péchant a boire mi trop. C'est malheureux. C'est vraiment malheureux. C'est malheureux. Ah, tu comment qu'il est peine déjà. Eh, déjà. Waouh. Ah mais moi le bagage mon kibo imbalamment 30 minutes. 30 minutes. Et pour le bébé, nous avons une question pour nous développer. Babi m'attend que ça place à papa sa invitation te. Question oui, yé kaka. Moto na moto akendara ndenga soka lingi. Banga babeta bino na matanga na kobomba te yo Yams Tadi. Bonga babeta bino na matanga ba menacer bino na matanga pona ni na matanga ba Gabriel. Bon, yango nanenga mabete yango moninga ba matanga msunde na kenda na ngati. Okoza na volonté na mawa wana kena ke partager na ndeko akufeli mais muto akufeli pe akufeli ape ana pe na mawa na pasi mana mauvaise foi. Mana mawa ye muto akufeli. Ma pe na mauvaise foi na moté ya mabe na kati envers bateau bazwa compatir na ye. Ba menacer bino bosaini. Bon, na ça non résumé alikamango. Je crois que tout ça qui va vidéo autolobaki parce que bandeko ebele ya famille Libota surtout ba fan balobaki ne makambo e bandi famille Libota to kene matanga wana te. Mais biso je pense que tobaki biso to sa makambo neti batunya sauté. To ko sanctionner ya gabi na ndenga musala mais ta vu problème. Atikali humain. To assister. Ouais. Yango tobaki tant que tu as un comédien na émission na biso na vidéo to sali to bi ba comédien bo assister à Gabi. Ngana Yams
en dehors, il y a banaliste, tout ça là, tout ça, comédien. Il fallait biso péto emboîter les pas. Dans ce changement, il y a initié changement. Ouais. Biso, bateau, il y a famille de bota, tu estimes qu'il faut toquer des matanga. Parce que biso to lança qui message na bande ko ya famille de bota ba fan bo chanase. Bande ko nyoso ba finga bino bo chanase bo kende matanga. Biso kuté mutabandaki mutabandaki zaki mama top. OK. Mama top mutabandaki biso pe bana to kei ko assister ya gabi. To benga qui était poto bise ki tozo ya matanga. Tokei matanga, heure to komi na matanga, au début, ezaki bien. To fandi et consort, après, to moni pe, ba to ba komo ya, et belé na matanga ndenge, bayaka, et après, nene botaya ye, yem tayamba e biso, afanda na biso, j'ai réité encore message à condoléances na nene botaya. Après un moment, tendresse à surjure, il fallait abunda na ndekwango Bianca. Il faut beta Bianca. Wow. Il faut beta Bianca. Après, agitation, nous avons compris une chose. Au moni, ngai na yams. Ce qui problème est bimi. Ce qui te moni que problème oyo. Vraiment bandio qui est la photo tomboka. Tout ça que fort aux placement. Hier fois c'est déplacé dans la place, n'a peine à se déplacer. Pour sauter aux placements. So ba lo banaye. Ngai bando tuka ngai tuka ngati na otomboka. So ba lo bananga e bando tuke ti otomboka. Bo créer ba problème. Bo créer ba problème. Sikoyo. En fait, plein za kinini. Tant que maramane bandi, yam ça se déplacer nae. Ngai na tikale au girango, après na se déplacer na ngai. Bana maramane bandi ti sili ngana yam sto seka kaka. To seka kaka to seka. Plein za kinini to là. Tobaki bato famille bota ba se retira ki na groupe ba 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 royate le quoi ba yi to créer situation moko boy o ekobimisa désordre pour message ke nenini ba ta famille bota ba ça trouble na matanga ba vu que nous avons anticipé Sarah Mouto a maîtrise a maîtriser mon kili. Ouais. Et donc tu anticipé pendant tu comprendre que awa et à piège. Il est à piège. Et ça piège parce que moi c'est moko yemoko ako yata s'afficher abano luka désordre de place nga yam snata dit au télémia. Vous êtes sérieux. Mais vu que tu comprends que ça piège nga ne banana tout bo le beloté. Bo le beloté. Bandeko to zaina bango ba gemima ibele ba tozana ba Bianca, tozaki na ba Teka, Rémi Pazalaki. OK. Na bisi ba Rémi tout bolobelo te oyo. Ils a piège. Piège. Des ordres so ebimi awa. Ba au fil. Et là ta. Ba loba belle. Ba epi ba qui prête. Belle. Ba tu ba ça des ordres na matanga ya Gabi. Des ordres na matanga ya Gabi. Imaginez que bon, na habité sona bengango menace to matumboli pendant au plus ou moins 3 heures de temps, de 19h à 21h. Bon ça ni. Baye na table bozaki te ezaki boyete bozonga boy baye donc il y a fini nga pona nini donc na ebisio que bokena no régler ba compte kuna ngana ya mskuto seka kaka to seka na biso parce que le roi déjà to comprena ki que awa objectif ezali que Bellevue tinde bato po ba ya ko chat désordre na matanga ya Gabi nous avons anticipé to comprends que awa to pesaka privilège quand oseka to seki peut-être mutu oazoya ao kanisa ke biso to comprendre te que idée na eza il faut to ebisa yoko yo fana na biso wendeni imaginez que au fandi ndengo fandi no fandi na matanga ti o baluki okutani ne longino na muta fingi yo mama système amer oko si pardon je te jure Dieu m'entend kabo ipamba ya nazaki boy na ba eza olobat oki moi makiele mupande salaka oyebi peut-être que nde to fandi boye baye pour envahir biso tango obalsano elongi tout bonnement nde zaka na fandi na pile sa téléphone na bois qui regarde parce qu'on a kutani ne longi mutu mba moko ya mère na Sko loko comprend déjà que awa on était préparé kende to kende wana makamebele ebima non kozena wana na tendresse de binga il peut pas utiliser na oluka makambo mais c'est triste yango na loba omoni malamu parce que mabe ekomaka
Oh là là. Mais ma belle n'a eu mutu ba utiliser pour que ma belle ait atteindre. Mais si Jésus fallait qu'on fasse croire. Mais pour Nini, Bible le qui malheur à Judas, c'est lui qu'on va utiliser pour que choisir. Ouais, mais va utiliser qui parce que mon thème est qui mouindo. Moni musalo biso to sala o. Ba maman ba bito to tozo ke lengitan tozo tala bino tozo mona ke toko tala lelo télévision na bana na biso. Mais tant où yo bazo utiliser pour combattre biso. Malheur à toi. Malheur à toi. Belle vie aza moto aza na ba imperfection. Ouais. Mais belle vie a tinda mututa ya ofinga na télévision. Belle vie a créé une actualité pour que ça baise. Or lelo ezala ba maman na biso o ba banda théâtre kala. Il suffit qu'akenda ko jouer pas belle vie soit ça il kamuna ye belle vie mtatindi bango. Et loko balinga ba sala biso yango wana. Déjà mutuko fingo ya mère na yo et matiso o matamba c'est que 3 fois. T'es au aussi. Mais je non quoi ça point. Elle est un plateau na quoi ça point. Ah bandela ngoka. Non quoi ça point. Hey. Loko là, bisogno sto défendre ba valeur mon côté. Biso to yete na cuisine. To yete pour na kobunda, to yete pour na kofinga. Donc so yo fingi, ngana o biso ka ça l'effort changer. Changer. Oui, ça qui est peu bon ouais. Ça l'effort changer. Nga za problème de ça l'effort changer. Na ebi ke biso génération auto koli oyo et belé to kuté na ba parents peu baza ba irresponsable to kuté na ba problème d'éducation. Ouais. Mais quand même tout ça l'effort. To changer. Tout ça bana libunga te lokwa ba barezi. Azo tumbola batu wana tango ba publier komi o ba ta famille bota ba trikinga ipo ba bimisa boy. Ya mo moni ke to batu bazo gérer na bango information ba olingo publier ngote. OK. Mais wana zo tumbola wana za bana libungi. Il faut ça publier. Mais malheur na moto ya ko publier ndé. Ya on moni ki famille bota lora ba boya na bango malédiction. Ba bi biso to tchana biso ni dita moto na place publique. On va pas faire ça. Tout ça la montée. Merci beaucoup. Non comme dire bah je pense que minute on est bang ouais. 40 50. C'est to bandio qui est 50. Tous les elle est pas développer. Ndena beti développer. Non comme dire bah to comme na suka parce que photo lia to meli na musala ngobanda banda 12h. Banda 12h. Ata balinga musala. Donc public bazan a besoin to servir bango bouli. Ba a besoin to loba. So biso to lobité ba consommer bêtises. OK. Donc il faut to zaka na ba plateau na biso. Matanga ya Gabi to clôturer na question oyo. Sangweye akufeli ya Mama Topo azaki lésé récemment à na émission nae asenga ki bazwa groupe oyo basalela ki grande sœur Aïda ba chango pour na grand frère ya Gabi. Ouais, pour que batu basa la cotisation. Et après batu balongwe babi belle vie mutaibisi batu nyo sa famille di bota ba se retirer na kacha groupe wana. Bato ba prendre un message wana. Baya aussi na belle vie pardon. Parce que ya Gabi a salaki une mission moko. A lobby n'a regretté. D'abord na banana mutu avant na koma kuna. Ba comédien bazwa matanga, bazwa rafeti, ba comédien ba cotisera toujours. Erreur. Muta réveillé nga mutu zaki yams. Erreur ezaki na moto oyo fallait pas kakazwa groupe oya Aïda a transformer yango. Fallait ça la groupe yasika pour la roi mise à jour. Mise à jour, oui. Et l'ingé à la mieux. Mais ce que moto oye na sango que batu ba quitter pour na matanga ya Gabi. Na téléphone pe ba ola c'est tala tala. Si ko tant moto c'est ko quitter sauce quitter na groupe etika la kana ba archive. Parce que batu wana ba longwa ki quand batu wana ba quitter ki wana. Ba quitter quand ya Gabi azu matanga quand. Donc so ya Gabi azu matanga na décembre, moto moi quitter ki na juin. Et ça a un problème. Et ça bateau déjà bazam mal intentionné. Il y a un problème. Il y a Gabi Akoufeli comment incriminer belle vie. Balouki situation, ba créer situation en ayama groupe. Que non batou ba quitter pona et comme groupe il y a Gabi et puis batou ba quitter pour belle vie mutatindi bango ba quitter. Batou belé bazar on a faut se poser des questions. Est-ce que belle vie tindi bango ba quitter la groupe. Ndeni bino bo se retrouver na matanga.
est-ce que Solana belle vie chaque jour? Est-ce que Solana belle vie chaque jour? C'est ça encore la question. C'est ça encore. Ngamo peso Nathalie. Non, le bara na komele pour l'anniversaire, mais en tout cas na za na maîtrise à jour. 4-5 jours. Na Solana belle vie. Yo c'est 4-5 jours, moi peut-être 3 semaines hein. Non, dernière photo Sololi c'était le lundi. 3 semaines, oui. Le lundi. La dernière photo c'était le lundi. Donc, est-ce que Batouana va sur en permanence na belle vie? Et puis, bango mutu balinga kaba audio parce que même bateau balo ba makamba famille bota parmi les comédiens, je ne veux pas vous excuser vraiment na lobeloko, ba très très peu bazali. Il y a un moment ba très très loko ba yibutu. Bon, mutu o yazo ki mot d'ordre de belle vie a publié yango. Alors ça va vite. Oui. Alors ça va vite. Mais ce qu'on peut on l'accent muté mamabe ya batu. Et là au moins ils allaient quitter. Heureusement pour une fois. Il y a Gabi qui a réfléchir. Ayo lobake, ba induire na erreur. Oui. Si après ça, tant que ça qui est émission avant, tobo ya ko déballer magam sous parce que dans la matanga esengi vraiment to assister. Mais toko ça peut hypocrisie, marambo pe mutema ezo senga loba, il faut to loba pour faire réfléchir les gens avant que buzo ba elata. Ils ont place là tanzo ils ont place. Est-ce que l'émission ça là qui avant? Aïe qu'on s'excuser pour nous relobaquer. Ben il y a une erreur oui, mais même si bande gonayo, bochali sous bon monter. Teresa, hier mutaloba qui belle vie m'taper sabat mot d'ordre. Makamwana sur les salami et sa belle vie. Na hier aoloba kombote, mais na hier bi muto azo salayango. Théâtre zaki boité. Aya retirer maloba nae. Au moins que mutema mabe ezali. Abi batu musuku tu bazaide ana nzira bazo ya belle vie abengi bango bayete. Donc mikolo nyonso na mboka oyo belle vie mtape sa ba mot d'ordre. Wow. C'est que en dehors de Poutine écriture comme Poutine ya makamususu. E mamutu. Donc yem taper sa mot d'ordre na bato théâtre que bo sala boité, bo sala boy, bo sala boito, bo sala boité. Au moins que à chaque coup il faut pas créer problème. Décor à Bali. Non, n'enga Bali bongo Bellevue tu as organisé les fêtes. Boko yo c'est boko yo lo simplement te ka félicitations décor. Il y a une émission sur les Bellevue tu as organisé fête c'est qu'a organisé comme bien Simbi. Donc bisonyo soso tu to bala Bellevue tu as endossé la organisation. Ouais. Donc le côté bandi na ngoko masuka. Et comme na suka. Et bandi okoma na suka. Les lois gabe bi bandi renere. L'habitant a changé de discours. Te rappeler est-ce que oyo lo basiko yo. Aux assure que bandi renere o a tout repérer des informations solo. Solo. Au moni ba piège. Ba mi kanga ba piège na bango moko. Ce que Teresa tanga loba bongo. Aibika tout que moté ma belle vie. Oui. Ata réagir te mazamutu. Ah OK passe. Aya osenga pardon. Teresa, aïe on sait pardon. Bazui niniwana balatisi mama top. Que mama top muto a songi. Siko et ça avéré que ça lokuta. Aïe on sait nani mama top pardon. Kolobake mama top a bloqué ngai pour na mwana na ye. Maman, est-ce que il y a un enfant? Mutu oyo na télévision pour que o attaquer moi na ngai. Té, na bloqué. Oh. C'est mon fils, ma fille. C'est ma fille. Makila nanga. Donc, au lieu qu'on détruit moi dans la télévision. Et tu t'attends qu'il faut continuer tout ça. Ping-pong. Non, c'est plus simple. Tac, n'a bloqué. Chacun fait sa vie. D'abord, on a des côtés. Pour maman, tu pas bloqué. On a été. Côté peut pas bloquer à Batou. Si l'on a bloqué à Batou. Sauf si la bloqué, on a raison. Si maman t'a pas bloqué, est-ce qu'on a un problème? Donc, aux hommes, est-ce que ça hasard, est-ce que ça hasard, tu as sélection, il y a bateau, mal intentionné? Non, il y a sélection. Merci beaucoup. Donc, comme on dit, nous sommes arrivés vraiment pratiquement à la fin de cette émission. Nous analyse parce que ma fille a raté. Non, comme on dit, message nini, au copé, ça n'a bateau, partout, à passage na ba chaîne na biso. Message na ngezali, parents veulent éducation ba na biso, beaucoup se repentir. Comme bola tezara na. On peut ba na première éducation. Bo se repentir yaya. Bo se repentir, bozo créer
division en société au monde mama matanga ya gabi o soki ya gabi a démentira quitté et que qui peut matanga te théâtre linge kabona mais ce que tanga linge kabona na mopanzi ya baba kubonye botika na combien de comédiens bo compter bonga botika na combien de comédiens faut vous compter pet tant vous discuter faut vous taper est-ce que loko to linga to créer un avantage na bonga botika na obédience à combien baba kubo se repentir nga ko data bo o ba benga na ba finga na je m'en fous je ne réponds pas aux insultes non répondre poliment en éducation na soko zo zelo enregistrer ngai na ba na yeb sebino na ba audio awa ya tendance denga fingi mama na ngai a fingi ça non chango na place publique parce que c'est éducation na ngati donc message na ngasu kezali ba abakouk bo se repentir merci beaucoup bo se repentir au revoir Saratola TV, la chaîne qui assure